Donc kitoko wapi Adia la vibration euh, yo olingaka basara te bamoski mpo na mpo nalinga bango te mpo depuis na tya esprit corps ame na nga na sans tabou namonaka bato bafingisaka biso bafia sans tabou nalingaka bango te mpo bango bafingisaka bafia par rapport à quoi aza sali te aobima na écran ayebi osoka na bato te communication aza nango te aza propre te ozolakisa nini okoloba nini mpona mwana so abangi parent te seke parent ye moko eh, amibangisa te avant nga apesa respect moko il faut se respect bango bamikolo no mais bazomipesa respect bamikolo fo oyeba na age to na mosala na mosala na ndimi bino bobanda liboso na nga mais ntango na ye bosala eloko te nabotoli bino oyo esengi nabotola eh, mponga azala bongo nga nabotolaka pese esengi nabotola nabotola nabanga bino te et puis je vous dis je vous assure yango mibenga oui nassure nassure na nga nassure na bafai na ngai baoyo batala nga balingaka nkombo ya la vibration eleka te asabone masi okana obeta yo na monoko oza na babetaka na nini oluka moto akotelo okaisi héritier matengo akotelo héritier matengo akotelo sara fo olobaka na makofi to na boye na makofi na makofi bakoka te mpona sportif ya solo donc yo vimba na kati On veut changer les choses, on n'attend pas de réunir toutes les meilleures conditions. du bien. Je suis là la femme à plusieurs options. Bobi chaîne Isaka moko bo zappé te chez Midor TV. Donc bo s'abonner massivement. Ko s'abonner eza nango gratuit. Donc ya ofele. Bo s'abonner nanu po esala nga ba bien. Taka nga mona zalaka na guya mangusta. Yo bakisela nga lisu mwasi mbinga. Esala nga ba bien e yo bongola nga bobi Perez na Perez. Nakipesa bambote na nga ebele ebele na bafa na nga tout oyo bozwami partout na monde entier. Nabosani mpe te kopesa mbote na mobose papa Deo Nzinga bobi papa Deo Nzinga nzeta malili boss moi solaka bien donc papa social quoi sans oublier kopesa bambote na nga ebele ebele na mama mokonzi veut dire la reine mère nani wana mama Bita Nzinga donc nalela bino ya trop nakepesa lisusu bambote na nga ebele ebele na le grand jogo duli duli esthétique Dani Mayoko banda Barcelone babi jogo moko ya mbinga ya mbongo ya soin na mutu rouge assassin Dani Mayoko likambo na moto te naseka na nga mpona na kanda te nakepesa lisusu bambote na nga ebele ebele na Atose Kangi banda Londres babi Atose Kangi mwana Londres oyo amesana kosimba livre sterling hein, monnaie la plus puissante du monde quoi donc le grand boss Atose Kangi Atosha Kangi banda Londres donc boza vraiment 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 ebele esala nga ba bien er bozalaka vraiment vraiment ebele mpona kolanda émission même morale kitoko mpe elengi baobi koloba ebele mbanga pasi lelo naza nga moko te na plateau na na star na bino oyo bolingaka mingi bino moko bato botindaki nga nalukela bino ye naluki ye lelo naza ne sikoyo na plateau donc topanzaka teke ka ndenge ezalaka eh? Héritier Matengo fongolela nga tableau todinda directement na mama na émission na biso ya lelo naleki directement na présentation na nga. Bonjour star. Bonjour madame. Ouais, nga nayebi na nga nkombo na yo, bafani mosusu mpe bayebi nkombo na yo, mais eza mpe na bato mosusu bamoni émission oyo na retard so kopesa nkombo na yo lisusu. Ah, bien, merci. Nga nkombo na nga c'est Adia Kola et puis nabakisa la vibration 1 contre 100. Voilà, Adia la vibration 1 contre 100, 1 contre 100 azali fille oyo asalaka sans tabou. Fille oyo apesaka bilengi. Donc nga moko naza témoin ya bémission na ye. Donc soki azo présenter mission, eh, ata nga moko, eh, na sentaka ba bien, esalaka nga ba charte poule. Adia la vibration, nayambi yo na plateau na nga, tozosola mwa mokie. Est-ce que kombo oyo ya Adia la vibration 1 contre 100 eza famille bato bapesa yo to eza kaka ba surnom? Non, ah, bref, Adia nde eza ya famille. Nous sommes à la famille Adia, mais la vibration 1 contre 100 wana eza baréflexion na nga moko. Wana eza kombo ya titre, comme une star, comme nde tosala boye, faut ozwa mwa kombo mo basurnom. C'est ça, nga mo napesaki, c'est la vibration 1 contre 100. Oyebi koza na succès makasi. Yebisa biso nano, eh? Secret ya succès oyo oza nango eza nini? Bon, secret ya succès naza nango eza mayele, respect, façon ya kos'exprimer, façon ya koswala na bato, courant mpo eleka na motu, kosala ndeni bato mosusu bayeba yango te. Mais tellement ngai naza nango na motu, yango wana nazosalela yango, yango mpe succès epesamela ngai. Adia, est ce que okenda na mwa bagris-gris te, ka ndenge ezala mwa bagris-gris-gris mpo obetaka bafille nyonso basalaka santa? Bon, nabetaka bango mpo baa mayele te, mpo bapropre te, mpo bayebi kos'exprimer te, mpo bayebi eloko nini. Donc bayebi devoir moko boye te oyo bakosala mpo benda bato. Nasimba te, nazwaka eloko ya motu te, nasimba eloko ya motu te, nakota mpe bandako bikotakota te. Eza justement mayele, kopropre naza nango, kos'exprimer naza nango, naopesa makambo mpo bato mpe bapesaka makambo ndeti basikisi wana, ndeti bilo mike. Bango nde soki bakomi koyiba mpo bayeba eloko nini ngai nasalaka, me baokɔta kaka, baoseka bango, baoyaka kaka, me baosukaka, baosukaka kaka. Sikoyo na minute oyo nayebi te, parce que ngai nayebi yo na Sans Tabou. Est ce que ozosalaka Sans Tabou ou bien ozosala mwa mosusu? Bon, yango nalobi, mayele ezaka mayele. Na minute oyo nazaka justement na Sans Tabou te. Na minute oyo namipesi bongo na ngai, epesi na kozwa mayele, nazomekameka. Je dis franchement, naomekameka, natala ndenge basere na ngai badoka bakóma boye. Tellement nakomi na te, mais mpo koma ifo oyeba elo nini osala. Naosala ndenge napesa na makambo nde napesaka Sans Tabou, nde mpe nalinga na napesa, natala soki mpe epesamelanga. Nakomi déjà koyambayamba bato na batableau boye, nakomi déjà koleka bamicro baladeur. Napesa nano, natala soki esimba, je vais continuer. Et puis naotika Sans Tabou te. Yango wana moto epesanga mingimingi, naozala nango, mais nakomi osala de makambo, nasala de makambo. Otika te. Bongo lelo so mobali mamonani abala yo, apekisi yo Sans Tabou? Fazala makasi. Mpo anini? Mpona otika eloko oyo epesaka yo, il faut ozwa plus to ozwa eloko moko boye ekopesa yo ndenge wana nde bando opesa mpo otiki. Nakoza zoba te, na ndimi natiki. Aboso ayo obomelaka carrière, so baadversaire nanga moto batindi ye, baleki à travers ye. Baadversaire na otangela biso ata bakombo? Baebele. So boyinga na otanga. Adia, Adia, ozowela nini na Moski, Moski la sexy? Moski nde nani? Oyebi Moski te? Te, nayokaka ata mosusu mpo koyebisanga nde nani azaleli. Bo mama pasteur? Nayebi ye te. Bo mwana mongala? Bakombo wana elekaka kaka loka mopepe. Bo Gusta la Rose? Elekanga tema na likolo na bango, moye nakipe bango eza te, bango nefi bakipe nga. Adia, ngai nayoki balobi ke yo oye lobilobi, mozobanga mikolo te. Okoloba ni mpona yango? Ozobanga bango te, obibengi yo nde la présidente, yo nde oza incompressant, baza moke, oleki bango na nio, parce que yo na miniti ozobeta ba 1 million de vues, 1 million de vues na 3 mois, ozobeta bavues na ndenge osakana ti. Mais komisela ye nga message, babiki ozobanga bango te, ozolakisa nini? Okoloba nini mpona ya Mwana so abangi parent te, seke parent ye moko amibangisa te. Avant nga apesa respect, ye moko il faut se respecter. Bango bamikolo no, mais bazomipesa respect. Bamikolo, faut oyeba na age to na mosala, na mosala na ndimi bino bobanda liboso na nga, mais ntango na ye bosala eloko te, nabotoli bino oyo esengi nabotola. Héritier Matengo, ozoyoka? Mponga azala bongo, nga nabotolaka pese esengi nabotola, nabotola, nabanga bino te. Et puis je vous dis, je vous assure. Yango mibenga 1 contre 100. Oui, na sûr, na sûr na nga. Na sûr na ba file na ngai. Ba oyo batala nga, balinga kombo ya la vibration eleka te, asabone mas. Baokana ba beta yo na monoko za na. Babeta nga nani? Oluka moto akotelo okaisi Héritier Matengo akotelo, Héritier Matengo akotelo. Sara, fo olobaka na makofi to na boye? Na makofi. Na makofi bakoka te mpona sportif. Ya solo, donc yo vimba na kati. Ma boss de Ondinga Papo Zoyoka, en tout cas, ça chauffe déjà sur les plateaux. Babi Perez na Perez, Adia kanisa ozangisanga maloba. Ozangisanga maloba te mpo nga na adora bobi nga nde makambo émission même morali mpe makambo. Ayebi kosekisi ngo bika yo aso. Te, babiloko te. Babiloko. Babiloko te, boza beloko te. Po ntongo osala buzoba, obimi liboso na nga. Oyebi nde yango oyo olekisa courant entre deux personnes te. C'est kofute. Nabenga bino boza ba footing na footing. Boza ba borata déjà. Yo pe batele émission pe nyato tchane exemple, batele émission pe nya moski yeyo. Adia la vibration yeyo na musala. Bon, nakobeta bango. Na nyonso. Nabeta bango na nyonso. Mais na comprendre te, nasalaki émission oyo eza lokola question réponse nango ti lelo ozwa. Mpo bakoka te. Nalekaka nafinga bino, nafinga bino te na bandenge mwa buzoba, nalakisaka bino ke bokoka mosala te. Yo ozala pata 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 pata, mais toyoka yo te. Hein? Sujet na yo na sans tabou eza nini? Toyeba te. Mais tellement nga na yeyaka napesi sujet na développer yango. Hein? Tant na développer on a su qu'il faut close. Oyebisa bato ezalaki nini? Mais je le fais. Eza ndeti dissertation. Nasala yango. Mais yo oyela sujet, osala développement te, conclusion opesi te, idée opesi te, sikoyo oyebisa biso ofingisa sans tabou. Biso toza na toza ba éducatif ya sexualité. Mais osala yango te. Hein, osala yango te. Mais ce que otonga na ye, non osala yango. Nasoutenir nga la première, na botolo place na yo. Po eloko te. Hein, ata boye na makasi boza te, na bitumba ya boye boza te. Tokotika boye otikali ni. Otika no ni. Mais nga na kaleso na soutien. Na Eza ça. boka ba vie. Mais elimbisanga ezaka exemple na botolo ba vie na botolo ba bilo mosusu ozala te. Ce qu'on doit ça sans tabou boy famille ba lobaka ni. Mais la famille na bomba quand même jusqu'à ce que ta maman simba téléphone, elle m'avait vu, je lui ai expliqué maman tikela ngai ton. Tellement déjà na nyati déjà place yango, eza lokola place ya nganga. Nde na nyataki ata na bina bima na bima te. Na koko bima te. Faut ce qu'on a sa mayele na bima malembe malembe. Na ce qui a tikela nga temps et puis na kokisi posa motema na na ce que na tikela ka na sans tabou te. Yango moni akoma bunda na kozwa mwa ba idée boza nango ya yamba batu ba micro balada pour pas la prochaine temps maman otala bino. Tant so kota sans tabou ba wana ya kala ya sika yango oyo akomi journaliste normal. Parce qu'on a na monde na bino bozali na monde zo boza nango ba chroniqueuse ya sans tabou. Nde bosala mosala na bino adia la vibration. Journaliste nani oyo ndimaka te, ton oyo lingaka te na mosala oyo? Journaliste oyo nalingaka te eza lokola, Sarah. Sa, nani? Sarah, so, so, soi-disant Sarah Beleng. Est-ce que boswana? Te. Elo nalingaka te. À part ye? À part ye, Mosky la sexy. Mais wangalaki ye awa, ah, ngai Kasi ye. yo nde ba- Duli, duli, ba- esthétique, Dani Mayoko. Bana Barcelone, ozoyoka. Limbisa ngai. Façon tonela nga, trop liboso nzela na ndima ye. Na mosala tosalaka. Yango naboyaki ye. Donc, olingaka te Sarah, Mosky, nani? Ba biso pe ba pasteur abimi ye. Nayoka ba ye. Ah, boa makasi. Boye ebele. Bokoka te. Ya solo. Boye ebele. Bongo, journaliste nani oyo ndimaka? Oyo asala mosala koleka yo adia la vibration. Aza te. Ah, adia, wana soki ekomi injustice. Te, aza te. Baomeka. Eza lokola classe. Na minute oyo nga naza finaliste. Na na sixième, na na sixième. Faut nazwa diplôme. Bango ba pré-finaliste baza. Nga na tia wana classe ba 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 quatrième humanité, ba ba première. Mais na minute oyo moto aza classe ya likolo kanga. Adia la vibration alobi ye mna la classe ya likolo ka ye donc mosusu te. Te namoni non te. Iwa makambo. Eh, namoni non te. Naoluka mpe natala so natie yanga natie ya bango ah bakoma te alonga nazwi oyo natie bakoma te longwa. Longola bango ata mpona kosabone na chaîne na bango sentime eza te. Si bachaîne na bango bakoma olukanga mpwani. Oyo moto opesa biloko. Sikoyo oh, baza na bango baza na ye soit disant par exemple Sarah ala Sarah na chaîne na ye mais akite malembe malembe tia yo olukanga mpwani mpo amona journaliste aza na ye aopesa makambo te. Sikoyo toyokaka balobaka bino bafio bosalaka bibiso ya sans tabou bozalaka bapiti ya solo. Bandumba wana nisi basara nde bapiti. Yo te. Nga te mpo nga nayeli mosala ngai ya mosala mosala nyonso eza tata na mama. Mosala na nga naza mwana aza 4 bébé winner te mbwa. Biso babomba bana bango mais nabomba mwana nga te. Teka lia bien vivra bien. Ala mama naza sire na mama na ye. Nga mama ya nga te. So oluki ye te mo okoka nga te okoka ye te. Naobokola mwana nga na mosalo. Namibokama na mosalo. Nga nazwi yango mosala. Naye te po nalakisa ngai naza ngai naza prophète prophète ngai naza wana madame ya sexualité. Donc nalakisa mpe sokoka te obanda okoka po réussir libala na o retenir bolingo na yo. Naza te mpona botola bolingo ya bato. Yango motema malamu. Adi est-ce que osambela? Makasi. Merci beaucoup. Wana tozokobaka na émission na biso bobe émission Pérez na Pérez eh na Melvino Adia la vibration un contre 100 na kati ya plateau ya Gemidor TV une émission même morale et donc toza même morale biso na bino bomona eka ndinga pesa ba bilengi kana be émission na est-ce que tozani awa take star na kati ya plateau donc tozo panza teke kaka ndenge ezalaka eh ba mbote belé na groupe les amis de Dora donc kitoko wapi Adia la vibration yo olingaka ba Sarah te ba moski pona pona linga bango te po depuis na tia esprit corps âme na nga na sans tabou na mona bato ba fingisa biso ba fia sans tabou na linga bango te po bango ba fingisa ba fia sans tabou par rapport à quoi aza sali te aobima na écran ayebi osola na bato te communication aza nango te aza propreté devant bato oza propreté zala naturel nga nde ya naturel bolaki toko te faut tiela biso bacréer mati ngomba côté ekiti wana komoloba na nga nga mna se maquiller aser na nga est-ce que omimona non est-ce que omimona non bongo yo Adia la vibration un contre 100 nalinga vraiment kotanga mpe kombono mpenza bande baneti na suka kosilisa yango vraiment en tout cas esalaka nga babion ozobanga te yo oza miss malgré to likolo na moni oza mokie me na se mpenza oza yoka base ebele opanzana ozobanga te bajournaliste baza wana sans tabou baza mbinga pembe minene baleki yo na milai ozobanga bango te po qui t'a dit que so moto aza mbinga aza monene aza pembe nde aleki oyo aza mioto nani nani otaya ya libala otaya ya baaméricain nde yango nanaka te libala te na poto. Sikoyo ndenge osali carrière na yo baavantage nini oza nango? Avantage naza yango premièrement merci nanu na ndenge nazwi vraiment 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 bacorrespondant ebele ya bien ya sérieux. Merci nanu na sans tabou na ndenge ebimisi nga mpo na bato nayebana na bango te nakomoyebana na bango bato natiaka kuide te ke lelo tokobanda osolola boye nakoma obeta na bango mpe face à face oma mpe baposanga question boye ah na vion nalakisi kistar na nga abanga nga alenga nga mpo nini sans tabou ebimisi nga. Merci na bato bayambaka ngai merci na bino. Sans tabou nakoloba na question na répondre bien eza ke Nasepeli mpo nazwi ba, bon, na soigner relation quoi, ba relation na nga, nazwi ba relation ya bien. Elo avantage na ngo yango. Bongo ba désavantage eza nini? Désavantage na bato baolinga bamona nzoto na nga, naosepela nango te. Eke sata boso ya mayele tozwa mai. Ya solo, oyo mpenza adia mpenza batielo mpe mbongo ya je mpenza boye, surtout bato bautaka pays étranger bayaka abi adia mpenza mambosala wana ezalaka théorie na mpe na mposa pratique mpenza fiuma mpenza yango lococo mpenza yango oyo yo boya. Surtout ba escroc ebele bauta mosika mpo olenga code. Nga alenga code te, nga nde motu fo alenga nzoto na nga. Nga alenga bacode te, moi baoyo ebele ebi nakokata bango nini obalanga nakoya na pepe ntango sotienga caméra moko caché publie nga réputation ebebi. Na se protéger, aya afinda nga, atandela nga 1000 $, nzoto na ngai 1000 $ te. Soki toyebi nateka ata poil na nga moko ya mandefu na nga moko, naosomba mapango ebele. Donc mpo nalakisa moke 1000 $ elo te, naosala fier na nzoto na nga mpo nga mona yebi elo nini eza na kati ya nzoto na nga. Naosala yango te. Mama na nga oasiare na nga, tosolola bien, nakosaka yo mpe te, naosala yango te. Basoya naotuna bango: est ce que obala nga? Nabala yo wana alliance, na comprendre ke oza aventurier. Ngba ngba, nalongola bino longba. Est ce que ndenge mposala sans tabou, est ce que ozwela mpe formation mo boye bien ezalaka kolala olamuki? Donc oyebisa biso na inspiration nano euta yo na ndeni. Inspiration vient de Dieu. Première inspiration eutaka na epa Nzambe. Nga azwa inspiration mpa motu te. Olala olamuki, obina sala sans tabou? Nazwa mayele mpa bato te, nde bango bayeba mayele na nga. Banani baoyiba mayele? Ngai na poso otangaka kombo parce que toa na émission même morale. Est ce que ebi na pointe na pointe na yo nanu limbisanga ser na nga malgré otunga te na kandelo na ye émission na pointe yo moskila sexy yo koma otinda bato na niveau ya Poto, ya niveau États-Unis, babenganga mpo nasala émission nga na yo. Est ce que nga kosa émission na yo? Talanga na bien, zwanga de likolo ntina se. Telema na tema na batalo na bien matemo ozwelanga na adiela vibration. Tala na ota yo, talanga na bien. Est ce que omona, est ce que omona ngai? Je suis propre, shoko ntina kati, mwasi ya mandefu, mwasi ata ya boye. Ozwanga wapi? Ozwanga wapi? Mais moski ambinga koleka. Etali yo. Oh, sikoyo aza mbinga ndeni abeta bavile okwanga te, ambinga ndeni aza baotia ye na se na nga, eza nga te. Baotia moski. Nga na oloba boye mpo bafani motu baoloba bango nyonso baa na se na oyo yango. Nga mpe nazwi accès, nalakisa bino mpe baa na se na nga, baa na se na nga. Moski, naoyebisa yo, naobanga yo te, keba. Mais opesa respect. Naopesa respect take yaya. Wasko komwa malamu. Nakomwa malamu yaya ya moski ye na ndenge aki respect. Kasi ya moski, nga na nanga leki na yo, mais na ndenge akati nga na yaya. Mais yaya nga moni olakisaki ede mosapi. Nalakisaki ye mosapi to liboso oyoka te, ocontinue. Nalakisi mosapi mpo ose respecte te. Tika kotinda bato babenga nga nasala émission na yo. Yo oloba, aloba mpe nini? Yo tindelanga mbongo, nga mo nakuta na Adia na opesa mpo tosala émission. Non, moni yo atotie nga 1 million de dollars na ndenge nafingaka na TV. So nasala émission nga na gaz na nga ekita, koya lisu te. Dayokana ya moskito nini, eza nini yango? Ozala te mama na nga, ata nafinga Sara, est ce que Sara atindi motu tosala émission nga ne mpo amona rite yango i adi yango akoka i aolinga te e contre ça e nde afinga nga, aobanga. Omoni Sara ata bimi boye, mais conscience boye abanga nga fort. Sikoyo yo obanga, mais olingi olakisa bato ke obanga te. Tala koma kanda, omibanga no mibangisa yaya, kosapproche lisu te mpo na muta baniveau na yo te. Bien sûr. Merci beaucoup, merci beaucoup na bino nyonso. Wana ekepesa esu bambote na nga ebele ebele na groupe Les Amis de Dora. Na bosani pe te Mbumba banda France. Na ekepesa bambote na nga ebele ebele na les grands jogo duli duli esthétique Dani Mayoko banda Barcelone. Babi jogo moko ya mbinga ya soin ya mbongo. Ekepesa bambote na nga ebele ebele na Winnie Diangana. Babi mwasi asalaka, mwasi moko ya catalogue quoi. Kitoko pe elengi posa ko continuer mission na biso era likambo ya heure. Héritier Matengo azo signaler biso déjà déjà ka ndenge ezala rara. Adia la vibration un contre 100. Mot de la fin les amis pona ba fan bolanda. Merci beaucoup pona mot de la fin na nga. Euh, napesi bino ba merci napesa bino toujours ba merci po bino motu bobimisa nga bafan bino motu bobi nga ndima bino mboza nga aza lokola bango wana te baillettre bayeba kopesa bato merci te nga napesa bino merci mpo bino motu bopesi nga gazo mpo bino motu bopesa nga lokumu merci na bino bosabona massivement moi napesi na tie likolo na chaîne bosabone mpo oyeba bakatimini ya 1 contre 100 eh? 1 contre 100 alingaka nani te na sans tabou nalobi oyeba yango ndeni na chaîne oyo soki osabone makasi nde oyeba napesi bino merci merci bambote na ngai deja nakopesa napesi bambote na bibiche eh, ma maman bibiche musama là où vous êtes à Paris je vous salue eh, bandeko na ngai nyonso la famille adia ma maman eh, Nadine mbote napesa bato ebele mbote te mpo nalingaka te Eh, mbote na bino nyonso place botala ngai eh, États-Unis Paris wapi wapi Lambert de Paris bonjour mon papa je vous salue où vous êtes eh, merci na bino bato bosoutenir nga de près et de loin bocontinue toujours kosoutenir nga oyo amoni alingi asunga un contre 100 nakoya na oya nango mpo nakoma journaliste normal ndeti basœur na ngai nde afandi boye naza wana mpona soutien na bino naozela vraiment vraiment soutien bino bosoutenir nga eh, nzambe akosangisa te kopambola bino na ndenge boza ko eh, kobimisa nga kona avance place na bando koka te nakoka merci na bino nalela bino ya deka pesa numéro ya téléphone bon numéro ya téléphone yango eza plus 243 81 83 51 236 plus 243 81 83 51 236 wana so obengi ozwa nga moko en personne naza wana présente merci. Merci beaucoup na bino nyonso bozwaki te ya kolanda émission euh, oyo même morale donc euh, bozalaka branché na émission na bino donc euh, merci beaucoup merci merci donc ba merci ya trop ya trop nakepesa bambote na na groupe les amis de Dora hein? Je réponds au nom des journalistes Nancy Dora kaka nde nayesaka bino atoza teti lokola sete nga na marto na obetoka ti okota ti okokota ti na ti nakepesa bambote na nga ebele ebele na Myriam coiffure ezwami na show de fonds suisse donc boya vraiment ebele sans oublier Mami Stone Malewa de Dani Maneka na Hermione Maneka ezwa oko se retrouver oyo nga nalingaka nango olia mwa likia mwa liboke mwa bilubu epesa pimbo econtribue na santé okozwa yango nili par ailleurs place eza kaka moko epai ya Mami Stone Malewa na show de fonds suisse merci beaucoup un grand merci lisusu na mobose papa deo nzinga nzeta malili ah, donc euh, bambote lisusu ya trop merci beaucoup na marna la belle banda soyo nabosani mpe te njuma njuma la silva banda luanda nakepesa bambote na ngai ebele ebele na tatu ut banda france autrement appelé kalema hit nabosani mpe te a Boubacar Lyondo banda États-Unis nakepesa lisusu bambote na ngai ebele ebele na zikazika banda aéroport de Njili suka na Mumbai l'homme sans génération donc boza vraiment ebele so na wana otanga ntina ntina okosisa te nakepesa lisusu mbote ebele ebele na bato nyonso basepelaka kovanda na flat hotel Flat Hotel Eden Mike 20 ezwami na Lemba Super na Avenue Paka donc boya vraiment ebele bokozala jamais dessus eza paradis terrestre nulle part ailleurs merci beaucoup wana tokuta la prochaine émission elongo na nga moko Nancy Dora bye.